ngai en tant que né ya famille na posa na yeba zemi oyo zanango kolo zemi aza nani et puis tozio toke kotika ombala moko biso pe zemi ngo sentenga yi oboni boye ko to pa les nda coach ni na mo Bayaye niyo nazo kudingana benkani banguna ndako ubaza uchabu ni biso mala lesi ngapo za so posa bango tingane na posa ka ba kende kaka ba kende wati biso vraiment les biso mbala ndako ngai bani na bota yi namona ka iloko TikTok na bimisi zali kaka yo petinde kubalula kanga ndeti ngabu tubota yute moyo moni osala nga papa etika bébé sikoy na rubien tusu na nani bia pour makam tuzani ngo zemi wani nduba ki longole ni yo yango yo to zemi kaka tilongole yo za kumona ngo ebele pardon pour papa na kollo na biso dia na kolonga so zemi bébé le ngole ebele a risquer makasi to na kolonga so zemi no zemi na kolonga zemi te na kobota oui c'est vraiment vérité na kobota ko mwai wani banda kubenga nga papa to ko ah bien mon papa bien ko kande na bien papa ko so bien ndenge na mon papa so ça le monde c'est ngano vraiment na ko peso c'est ngano va que so esili chala bonite ya na bien ko te na longa zimite na longa na besoin longa zimite iloko iluba kinani ke la yo jour one ya la so do peta mi golo ko mon grand frère que oui il dit que ça binga oh ya do kata pena batasa wa pomo ya o depuis que tu pendant hypocrite oh de Jésus père oh venez tazata yo ta no oui boma ba pusha banda ça n'est pas ça yo chantage d'abord azap yo la honte la poche c'est très simple comme ça bila so de yeka makele bandi point ni papa na bi s'il te plaît papa pardon oui que na koza salité masana ngadi dombe disama mpe kolombi di match azo otala biso disama oya boye lombi di match jogo mboka oya otuka pale ba litone nyonso udingaka kukondane mwana Natalia damuchi na tongo déjà lati kilelo miye linga lati bien miye boye ngana tinda yake ngusala musala papa ngiwa ngokusa be misabi nene kaka mbanga na beta o tema non telema papa s'il te plaît pardon papa s'il te plaît non c'est tu côté bien dit ça na solo non tiki ba pépon jali bala et puis otiki ba ça les papier non ça là mo wata ça là ah lui balé mo pas pour que ça c'est non ça n'importe quoi denga rubinde ngetikani quand ya frère que ça là toi tu n'importe quoi non il y a saison que sur la bassin ton gars hérité du trône non c'est pas normal ça ouais mais t'es tout ça ça mais non sokola ngo loka bango bino olingi yo papa yo toza na mwana mwasi aza jeune fille maman azate denga lobi ndenge tikali moko oya kosunga mama akufa sikoyo biso to bana osala misa au moins teke ezogene biso c'est impoli mais tozalaka oyeba lola lobi ntango obala okepa mobali mobali abali yo aposa amonaka baéponge epalpie basani papa ozolasa na rose mabe papa sache que
ceux qui la rose va bien, cause il y a papa à Merci. C'est bon. Oui, merci. biso to tika biso mibale pe bino pe kosa bino mibale mais totala bana yango baolonga etokela biso wame eza te yato tofana biso tofana kaka pale Voilà courage. Ça c'est ça. Yo pisala kaka ti. yato kosa tofana Gros salté. Je me ressens dans 50 minutes silani. Ndenge ko salté. Tikande basala ndenge ba sala bona. Tusile nanga yo. Bébé nya ko kokate. nazolingana bengani bango yo kataki nga ye yebi yo kataki nga point Laos so tofandi awa eza pamba ti la rose aza na nzembo papa la rose aza na nzembo ngai atanke ne ya famille nana posa na yeba zemi oyo oza nango kolo zemi aza nani epuis tozwi toke kotika ombala moko biso mpe obondi boye kote mpe alese nde akote nini obo mpo nozalaki mpolisi sikoyo nalobi tuyokana ngai itaki tata ndenge olobi wana itaki enigi ya famille ngapi itaki tata ndenge nini yo okindi kolobaki mwani aseli nzembe ndenge nini yo koloba bon la rose omoni wa papa la rose eleki déjà ba 2 semaines la rose abanda kosanza ti tala bien bacamarade nini na venu nyonso bakomotonga nini bolingaka leki papa papa apome eza boye ndenge otosanzaka bongo yebisa biso mokolo zemi oyo asentaki yo omoni yo moto okotela yo omoni nde tosanzaka bongo oyo banyama te banyama te oyo banyama nde papa eza keso banyama te bakobengango banyama te papa cette fois-ci eleki trop comme ça ngai na ditron tokebenga noko po yo okomona la rose lokola aza extraordinaire basimba na nzoto te papa naoki kobenga noko azoya awa lokola ya lingolo mokolo zembi te omoni yango omoni ngai nzeli tata papa zekobenga noko ponga nzangi mbongo kosombela mwana kisi ya banyama te eza mpo ozali kosomba kisi ya banyama te eza ke azosanza alingi osala mosala te na ndako akomi mpe na zemi ape alakisa biso mobali obeta yo nabeta nabeta makasi kubeta ye tika nanu ngani telema nga nde nabona ofanda lisusu ake na ofanda lisusu te non 20 saison wata balambi te ya mabe na ofanda lisusu ake yo yebango elobi tokepa noko nga na yo po toyebisa noko makambo po noko nde aza na droit ya kolobela biso po biso moi nzali ya nga moi nzali ya noko niyo te kende pa noko niyo sokoko mwana aza ya yo mais noko nde azwaka charge na biso awa noko nde mutana liloba yo kasi noko so balobela mwana o mabe ezwai te alobelanga mabe ezwanga te alobela editeur mabe ezwai te ok nabota bino butu na nga moko na butu ya mutu fanda wa fanda maître pour kilo baro anovo abinini maître pour nous abi papa sans pour lui pesaka la rose conseil aza finique na yo oya chaka manjaka maître pour nous oya yango anovo oya chaka manjaka oui grand maître on est manjaka papa pesa la rose conseil kasi yebisa bulu no boye je vais te gifler n'importe quoi bien na bino nde eza bona obunda mpona bino peti na nga fali aigle aya na soyo donc esa ateste loketo yango wana makambo sa osala loketo papa omoni makambo sa osala omoni makambo sa osala wana yango ndeko na mwasi akomotya batenti abimisi na basuki soki boye kuna mpe na se akataka te tala ndenge koli mpo
oza oloba bandeko no maloba ya bible te kaka bafali ba aigle wana pe fona kate oyo lati wana mais tu n'as habité sur les mbois autonome ceux qui ne sont comme jaune bona oyeba tu n'appelles na yeba te yango en plus mikolo bilo nenyo soto la mbi biso na parlin ya musaka kaka bane boza wana bino bana mibali boye bokomi mameto bokeluka mbongo bafandi awa bobando pe ba discussion bana basi siko mbongo ni olinga to luka po tala tayo mo vraiment c'est pas et puis pe ba na comprendre to za camarade yele biso to komi okimi koti sakana kana bo basali déjà ya yele yo donc tel il est tel moi ça déjà il y a le wario tala na toi pas les warions et puis ba filmer ngo lobela bango bayoka oh ça bango donc ango image tv yende mutu ba filmer fali na campo 11 tala na lobi ke so na mati na concert so ba minga mbongo na fali ba tala leki no masi tala oyebi tauna kenda ina matati na matadi kuna na kenda uyo kalisusu lisolo ango mal tv soki nini azanya papa asala kombo yende ngaza bongo donki eza chaîne YouTube ya solo chaîne YouTube nenge za wana ba artiste et tout ba image na bango le kaka kuna shangule ye china kisasa papa sasa pesa makambo alobana na moni tubi makambo ya pesa makambo partout dans le monde ba ebi makambo wana yo kama bisono ya pour l'exhibition chek na oyebi sabana strela mungu ba image na ye na bien papa bakenda uchapa omoni ya komi kamera na ngapwani ndenga zabo mo ba satana ndeko na Djibouti Ejalité. Atana boza vi mwezala ejalité. Grâce ya Ango Image TV tana betele li solo mama komo kanga mananga ye. Ya solo. Bina solo. Tala. Busha uchape makelele mingi. Eske ya udia le poko jali. Papa kasina. Papa. Non, so mbongo bokendo somba fejan we. Busha. Fejan papa. Tala. Papa le ba sata makoso na mwanga inga esala bien. Ana dia kangoto. Yo to pesi mbongo. Petit bino au monde est ignorance. Venage otika bango. Moni petit no aleki no mwasi papa na bala mwana. Yo. Bomo na ngaba kota sa mbongo na un jour na sa mbongo ngai. Boy ils sont pas yo na poto ja na famille to bale ngamona. Jackie Watunda mwana na Paris ma petite sœur. Nani? Jackie Watunda. Ebi eka. Est-ce que Jackie Watunda okoma ka kodeka na simana ye okoma ka muke Jackie Watunda ma petite sœur okota na zongo atandi jaleki hospital. Omona alati bwe ezaye. Lakini olanda ba petite na malembe ba jete keba. Omoni pantalon relati yo giga. Mutatinde ngango na France. Blaise Kabasu motema mama Wivine. Blaise Kabasu tata asolara bien. Jana atanga nde na solara na ba Facebook WhatsApp na desevanga te. Asande mona président Yanika Malonda na Lubumbashi. Dale ngambe mobile. Baba to négliger te pe na ngai. Baba to négliger te. Verdad. Pe bo ono dondo anango. Bo oyo ba to quartier baza uchango ka to te ka to bongisa quartier. Quartier ole lo langa. Père Bachel, l'intimidation a toujours. Mystique, kasi yo pe mon, yango lande. Ozo mona na bandek. Oba aigle, moi non za artiste pas. Omona. Mystique. Na kana système à loketo. Ya loketo a jiga. Loketo wale ya tatuni. Pourquoi on jalaka. Oh, mon petit frère Saison. Moi nga Saison. Non comme jeune. Moi le femme. Mon oncle mon petit frère. Moi ngai. Mon petit frère ma puisa. Ma puisa là, ma puisa. Mon vengemi. Ah ma puisa. Oti ke tango na na kofanda koboza le. Yo fanda. Merci. Boza na bino le. Puisa tete kilelo. Noko. Nalanda yote. Yango le penja. Nakuti oncle nanga stemai. Noko. Alela mo. Nga benza na mingi ya lokati. So mon eloko poussé biso to ya part sana na tuna na bozana bien kimia PPLD ça so fait na bino netinga boy na sana nga pepele mbetolo polo na process ba kiwa na meka te bakeo na pashi ya bakeo luka mo eloko to chana dipo j'ai déjà eu bigaka mais na mon atino boza satisfait ya netika ba non on fait trop de problèmes mon koto za nan papa chaque fièvre on va bien te eza concernant la rose oyebi aza mwana kasi na yo la gauche la rose aza mwana mwasi oyo biso toza kana aza lokola mama ya ndako yango wana pencha c'est ça biso toza bana mibali ngala ndeko nanga na papa biso nyonso toza bana mibali mais noko oyo eleki na mayele nanga la rose abimaka na ndako asalaki eloko te
ndeza baba siko kombola ndako osokola basani la rose asala yango te so biso tongi toloba na ye na wata papa kotelemela biso na façon moko oyo okondima te na ndeni papa azwa koapuye la rose ke la rose akosala eloko te siko papa noko oyo lisusu oye kokoma plisi na ndako oyo ezondongwisa ndako ezopelisa moto na ndako la rose aza na zemi. Oui, la rose a joué zemi. La rose a joué zemi. Et toi, il y a solo la rose a joué zemi. Donc, la rose a la zemi. Chose grave des années. Veut insister là pour donc on bâti. Mais papa au côté là que bon yo dit tourne contre la règle yo te tire niveau jamais du trône. Donc les soko il y a nga ayo qui te bon ngai. Papa na bi boya saison. S'il te plaît. Na yebiti la rose azana zen est-ce que yé la rose amour. Mobali na ye wa sege ayebisi bino. Yanga no dongo la ngala ki la bino. Noko na fandi ici la rose Franck Yaya. La rose pour ça na zemi nous en avons isa na yebite et comme si to bengi papa to fandi papa to bon papa biso toza bana peut-être soki papa fandi akokoloba na papa mukolo zemi loko papa ya fandi wana papa le botika mwana nga ya mwasi azana zemi te ozo tia misu yango moni eloko emeni biso awa yango wana c'est attend que moko okene kotuna ye c'est mazana ngo esa ya nani c'est ça papa bino bozalaka wana kache est-ce que bomonaka ta mobali na ye te ya koluka ye moi quelque part eloko te d'ailleurs saka so bobi bolobaka makambo ne boye donc biso tu vois papa c'est trop de kelasi c'est que papa le bino aliaka mbongo ye moko papa s'il te plaît la rose a niveau incroyable c'est que ye mbali na ye donc eza buzoba eza mama na buzoba eza kita valeur à famille na biso eza na valeur bata valeur ba ebi famille na biso oyo ba président yani Kamalwanda ba mama Steve Ngonzo ba ebi famille na biso papa bino mibale saison ditron lukele na ndako ngamukolo posho tukuya kuna yesa comme ça mwana wana loba nani atie zemi wana ça buzoba mukolo posho binga na comprendre no mukolo samedi sabat sabat donc to souffrir ça makasi oyo talaka wata ko monika basani vraiment noko ngana nika basani toza na fi oyo akoli déjà ngako eleki na komona na komo yoka kete la rose lelo akoma manquer bino respect makambo soli mama Jeanne na Belgique ayoki au sepela la makambo soli papa buzoba papa ngana obimisa bango sala courage osa mona mbali elekela yo te ngana kuya upesha solution oui d'accord papa non les pas Arnaud Nizinga pas ben infinitif pour nous bon abaki sa joie qui a baki social qui ko umela te bana ba toliaka kaka na yo ngala zo zelo yo photo ya no obimisa bango yo kendo bo ko umela ba jemba yo ya ibutwa jamne ngawenza nini mwende kunanga tikela ngas bizemi ikamte sabat bo yeba so yi papa mbelcha ka sa renteng nani la rose papa nini dado lobaki na tindela yo potala biloko na Ango TV Ango Image TV omoni yango na tindela kiyo dado tala biloko Ango Image TV tala poli solo taki kuna juru wani ya bana wane stera na sepita kinango papa monika moye poto eba makambo ba ko expliquer biso papa joie décision ngape papa emo na comprendre ba yote comme ça makambo Ango Image TV noko on comprend que makambo oyo ngana yaki koloba na yo eza ya solo dans ndako oyo mwasi aza njambila ngai tangu kunanga jala ka boite si kotala tala ndako oyo bana mibali pe baza non c'est pas bien jela non nani bon fan joana mkicho fan nani
Asani ko papa komi tumisa matenga na pesi ko avant. Petit yo jiko kodi non kodi ke banda ton ko to da 12h. Banda ton elenda ko charité. Oh jeune fille ya fanda ka basanga basukolité même pas attends comme la femme non pardon oh ils sont très important et ça noko nena yaki kuna na ndetu lakina bitonde na bisaki yo wana kuto lemba biso moto ko mo sala so to ju makasi to sali so to ju makasi te to tiki o eza awa o dolo bela awa eza mababu ya zemi na yebi nyosho yango ne o azala ngo to so to yeba po biso to tuniye papa so kote la ye et puis ye mo zo telemela biso neti aza ya so bende oui ya ça pour pas bien c'est pas bien parce que soki bino azo telemela bino moi je suis votre grand frère. C'est que tu vas me négliger. Moi, je n'aime pas comme ça. Bon, cher Anna. Bon, cher Anna. Bof. Bof produit. Cher Anna, bof. Yo mikolo yo nyosho shemenyo yo nyosho leki ozo yaka na ndako. Bof. Mkongo pash. Peshanga kisha mkongo. Naso upeso yo ba kisha mkongo. Mais ozo beti na ngali sholo te oza oleka na ndako pani. Kwa kubetela yo te ko ayebika zo bisolo ndeti nini ngana kubeteli yo lisho soki ban yo za inde boye kubeni nini zali na ndako lisolo ko betela esaki mwana kasino la rose akombola kanda kute mwana kasina ye alobi bien obanoki epa na ye obakisi sozo bakisi ya mkongo ngam tulosa osale okenda kuna obetelaki ni eloko ya awa makambo eleka awa tina air oyo basani eza ya kosokola te ndaku eza ya kokombola te biloko te koyebisa noko ntango okenda kuna yango wana noko azotuna. C'est ça le problème saison mosusu yo okende mosika la rose monga so na ye awa na ye na kanda ya osakana te esa biso ta te dino kia temile mopepe de poido zemo oza nango eza ya nani oyebi ti nini okomi lokola mami bwata akokoli basani te tena ndako sali te yaya nanga mwasi ntango azalaka boye ezali ke ye moto alambaka basani bango po basokola nani yosa utesa nyonso bapesa mwana ngai poni nini boye noko balobi nayaki epa na yo toyaki na litron toyaki kosignalo ke la rose aza na zemi zemi wana ifo toyeba nani atia yango tokofana te na mwana makango tokofana na ye te bon ngai natuna bofu yozalaka awa na ndako bakisi ozoya kozwa mwana si azwi mikumba obetele ngate fani azali zemi te azali zemi te banyamiza kosali ye asanzaki primaire dose asanji primaire dose noko pasa podi tiko sala baje moni ngai so natali ka la rose boy komona la rose amona aza na zemi jabwemba la rose non gifle yo moni ngai baje te so sala baje pa na bango papa mona comme poli chaque biso ne kisuku toloba bana bamama babaruki tate babungiri tate tubuliki kebyambuka betu mponso mafo kwendanga ngela rose ndingi oloba nini oyo mwana na yo ese umona na libumu ezali jeni siko yo tate oza ubombele pa nini bazangwai ezali problème te biso pine tuluba mbazili nyamukalinga amina yakunyema tala ezali likambo soki ezali luluka te yukomisa ngorali bon osalela ngama sheki te mwana oyo azali jemi ezali na jemi yo leka boy pasheki lekana kuna pasi ogangaka vosheta tagoshana ite oyo tutango yo okosilanga zemi loba nani tasente vosheta bandi banyama wai nana soba ale boka pa vosheta koshana compliqué biso tabrika umengo eshi boy mbredike nuko ndimo bona pasi na utika yote tio kuloba mkolo jem nani tio jem inutile kutu yo simba ye musapi soki liboko ayebisa biso la rose pardon yebisa biso nzemi jali omoni ndenge na kangile boye jali kutini na utika te tia kuloba la rose yusali na zemi osa asambla yo yebi tele mwana osa jem oui ana zemi papa kotala ebo omona aza na ana zemi penza tala makambo ezali nazo otuna bino mbali boza owangana na kutini na biso ezalaka boye mwana soki aza kokosa tokotyai na mokuye papa
yango yo ozoyebisa ye moni yo so olingaka oloba te ezelo omoni elo nosala awa shikanga na shali papa yo lokola nga naza kuloba sikoyo etake nga noko soki olobi mokolo zemi te okotikala baba soki baba te okokoma liboma na na liboma na baba olingi nini oza oloba aloba okotelaka ye siko ekomaloba mobali olingi te siko olinga bota mwana awa biso tosufri bofomeli litoko luba sikoyo batali yo omono nde basaso bavanti esibwembedike sidenani kuikututuku yokamte ya papi awo papi azalakawo papi alubi papi ya nani okomobisala nani ya nani ya Patrick sila soni yo ouais Patrick moko aza na sima Patrick asali nani Patrick mutashi yusemi loba shikolo la robe kala naluye ozo respecter ka mukolo kaka yo moko yeba baka mukuloba na shabikila aloba shikolo j'aime ya nani ya Patrick Patrick monu yete monu kaka ze na pekisa na Patrick te Patrick asala chez yo yebi Patrick biso ki pa asuki site na OK la robe zemi za Patrick mutachi yo zemi za Patrick ya nani Patrick te za nani kex papa what bovwe siko Patrick bundimi te ngabo lingo yo c'est témoin ngai ni c'est témoin ngai ni c'est témoin papa yo zakuluba uzakuluba pichu to pas produit papa s'il te plaît comment ngai na tsana nga badringi na na longa tala la robe on ça ba jeto donc il faut fuma kisho zayo senga ngaya mkongo pashi kwa shofa mwana ban kilelo ndiza mabe kilelo papa tikaye papa na yo uyateshoka kufia uyateshoka kufia wamutema mabe na comprendre que mtu boma tata mwasi poko mobima na mwana yo uyatanga kama munosala ye uyatanga ye omoni ye lelo papa te omoni ye mama sale ngale na osila na ye papa okomela tu pe ko sende mwana na pourquoi ça comme ça pourquoi Jessica c'est ça que c'est pela de ko betinga c'est ça que c'est pela de tu lo lo papa le tu lo papa le c'est ça que c'est pela de ko betinga makambo oyo sala sana wangu TV papa c'est pas oyo c'est bien libubu ya popo fille na yo mwana na ba abe ko nani c'est l'abomination c'est ça on appelle l'abomination en français papa tabotikanga papa omoni yo ozela omama mbosali yo lelo naosala te totumete naosala ndenge basala baprisonnier papa nga yo naobima no lelo oyebe lelo motema mabe mwana omoko ke kosala bopani omoi makambo olobi wana yo kosala ngo te ngamona tokei ngamona naza kosala ngo ngai na yo nga mpe naza kokobeti na chimaterie lokola obeti mwana nga mpe toza nga mpe na omoi makambo ango imari tv mpo mona makambo